FIFA epesi etumbu na ekolo Congo démocratique ya kofuta amende ya $180,000 pe ya kobeta match moko na stade ya Kokangama nsima bofundami ya Maroc ndenge batali batungisaki basani ya balon ya Atlas na match aller ya barrage ya ba éliminatoire ya Mondial Qatar 2022 na Afrika, Sénégal, Nigeria pe Algérie bapesami pe etumbu ya ndenge wana. Campagne électorale ya mikolo misato ebandi lelo na bituka mingi epai maponami ya bakambi ya bituka na balandi babango makusalama. Na bisika bike lokola na Kasai Oriental, ndingisa epesameli bango na kosalela elili mpe nkombo ya mokonzi wa ekolo Félix Tshisekedi na campagne na bango mingi mingi mpona baye ya UDPS na Union Sacrée. Mokonzi wa Afrique du Sud Cyril Ramaphosa alongwa kilobi na lombango feti ya basali pona kanda basali ba mine batalisaki. Basali ya wolo, diamant pe makele ya ndenge na ndenge, bazalaki koganga ete président Atika Bokonzi. Mbula matari ya Kenya ematisi lifuta ya basali ya 12% po biloko bimatintalo na zando. President Uhuru Kenyatta alobaki yango lobi na feti ya basali.